Eh. Ça va? Ça va, vous? Edino Image Panza Sango ya Congo Arena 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 Grand Arena Arena Grand oyo eza awa na tremblin oyo place Werrason donc déjà tozokota mpo tosala visite ya salle, eza important. Donc bino nyonso tu bozala deya branché, bozala deya branché. Donc toza na parce que kala te awa déjà toke visite Werrason oyo akozala awa le 15, aza na molobeli me mpe moko yeyo. Donc tokopanza sango ya Congo, toza na mwana mpenza ya Wenge Muzika poto na poto, Piero Sumbu. Okoloba nini awa lelo? Eza visite ya oyo alobaloba awa, eza visite lelo ya salle de la forêt. Azala awa déjà kala te, déjà le roi de la forêt azozala awa. Te te, dis yo oyebi ti omoni ke bino nyonso bajournaliste ya mboka boza awa, Dino Image baza awa. Donc seki masolo mpenza, donc ye moko grand ngolo, papa na bango, Igwe le roi de la forêt na mabele. A toyeka visite, totala salle place Igwe aopreste yango. Moni atterrissage na sepe komona bino bajournaliste awa, donc esalinga bien makasi. Tala te, nga kuna comprendre te na bi ah bokomi awa ndenge nini. Donc na comprendre ke te Igwe aza kilo makasi. Biso nyonso toke nini, Bruxelles. Na bule kaka bato bake Bruxelles, bato babouge banini ok, grand ngolo mpenza, bato baali. Biso ifo tokengela mpe mboka misusu, bakokende misusu mpe batikali. Igwe mpe aza na mabele, toyei kosala mosala comme il faut ndenge ezalaka kaka. Edino Image na pointe, David Lumbe na pointe. Donc toza awa biso nyonso tu toyei kocouvrir, eza événement. Vi azofungola lelo salle oyo mpo eza ya sika. So otali, bomonake baconstruction eza ya sika, eza ya mobesu pena baotongatonga no. Mais via memi biso place moko mosika. Est ce que via ozala capacité ya kokumba bato pena baya ntina Tremblay koto? Parce que eza un peu moins genre. Te, oyo Wera ti, oyo phénomène, oyo Igwe, oyo le vieux Kiasi, le vieux Mutenu. Bayebi ke vieux asala ya ebele na kati ya Europe, surtout na France asala ebele. Donc ntango vieux atie date, c'est que mokili ekoya. Toya mosika te, eza keke, eza yango loin, eza mosika te awa. Donc tema eza place moko eza nao ya sika, yango boomona neti, mais eza mosika te. RRB eza awa, métro eza awa, donc mokili ekoya awa. Donc tout le monde bakoya, talaka Wera. Eza na 93, fona sina, eza na 93 na Tremblin. Villepinte eza à côté, Sevran eza à côté, ville mo ebele eza à côté nango. 93, tout près kaka ya aéroport mpe, aéroport mpe eza juste à côté. Ah, donc eza place moko boye, babus ezali, babus eyali, batrain eyali, ekomisa bino. Donc déjà biso toza awa déjà, tocouvrir na kati parce que Igwe azokóma déjà, parce que toza libanda, azokóma, tozozela libanda mpo tozwa image na kati. Après bato nyonso tu baolanda biso, bana nyonso tu ya monde entier, topesa bino confirmation: le 15, le 15 de la forêt ozala awa, le 15 février azala awa. Okoloba nini mpona bawenge men na bamélomane na bonne musique oyo bakoya jour wana? Ouais, message eza mpona bawenge men na bamélomane na bonne musique. Donc biso nyonso tozala présent na musique, biso tozala awa po de la forêt Igwe aza na mabele, Igwe ye via ye. Donc biso tout, donc nzela yango oyo, mutu moko te ke bokende yango makambo te ke o polémique oyo aleki makambo wana. Sikoyo biso toza kuna te, biso tozotala sikoyo Wera moto aza awa. Donc tout le monde, mutu tu toyana na posa aya musique ya Wera le 15 février 2025. Toza na posa tout le monde, nyonso ezaka mpona drapeau ya Congo. Donc tolingi ke drapeau ya Congo eza toujours likolo. Wera aza na mabele, toza na posa tout le monde baya, tosavoure, tosepela mpo na avantage toujours ya Congo. Merci na bino nyonso toolanda biso. Tokontinue, tokota, tosala visite ya salle avec Igwe de la Forêt, le phénomène Werrason. Après beaucoup d'années, oyo abeti te na kati ya mboka, lelo oyo bato bazali na posa na ye, badéclaraki ye mpenza, bazali ke Werrason baza na posa na ye, baza na posa ya Igwe de la Forêt aya awa. Lokola Igwe akobeta yango, te kosala visite ya salle. Toza na Edino Image na nsima caméra, toza na David Mumbele, toza na bato baza mo ebele oyo toyei kosala visite ya salle. Donc bozwa mpenza espace nde ezali, tokɔta na kati mpo mwa malili ezali, tozela ti Igwe ti ndenge akokoma kwa tokɔta. Edino Image. Ouais, message. Bon, Edino Image, toza na Bob Kinzono. Bob Kinzono, bango mpenza bana Wenge Musica Maison Mère ya makila. Ntango namoni drapeau oyo, nazokanisa esu Zénith de Paris, nakanisi double Zénith de Paris. Donc oyo yo bomango bando ozalaka basérie wana ti lelo, gardon okoloba nini lelo suku après bana ebele Igwe de la Forêt abeta na Poto te? Lelo lisusu Igwe asali retour par rapport ya image ya Wenge, okoloba nini mpona Igwe? Eza nde kotalisa ke posa ezalaki ke public ke Igwe akoka kozala. Yango wana na bosenga ya public, Igwe ayoki, aye korépondre ke public esengi nga na monde wana. Yango wana aye azoya kovisite salle oyo ke ye nkolo obokaka show, le showman, ye wana aza na mabele, aza kovisite esika yango oyo akosepelisa bato. Il est de toute génération, baforce eyali. Osali ndenge oboma drapeau ti lelo ezalaka kaka? Non, mais oyo eza babilembo ti. Bilembo oyo etikala, oyo nde sikoyo, oyo nde Tout se paie ici bas, oyo album Moro te abimisaki oyo mpo bato mposa ezalaki mpenza, babi nyonso oyo tosalaka efutamaka awa na nsima. Concert oyo ezala na nini, concert oyo? Oyo na 2002. 2002, ça fait lelo 22 ans. 22 ans. Donc ti lelo drapeau ezalaka. Voilà, et puis bozwa bagrande surprise. Badocteur Igmalongi bakozala na terrain, ah ouais. Bana Wera nini oyo, bana Wera nini oyo bakozala na ndulu wana, bato baolanda biso oyo babima na Wenge Musica Maison Mère, oyo baza déjà informé? Mais omoni eloko oyo, bokoyebela yango kaka awa. Donc biso moko tozalaki mpe surpris, eza nde jeunesse nde moto esengi. Yango wana moyen nanu donc toétablir nini te, toyoki kotala sale lelo te, place oyo boyebela. Donc bana bayoka kaka ke papa na bango aza kobeta wana eloko mosusu. Mais so balobi ke bana nyonso ke tobengisi, eza nde Stade de France. Oyebi ke Wera mpe aza Wera oyo akala na to abetaki double Zénith, oyo aza Wera oyo aza lelo te. Oasir na salle oyo plus de 9000 places, aotondisa mo. Mais oyo eza rien, mais parce que ozoloba boye, nayebi te. Wana Wera kala, lelo eza esu Wera te oyo abetango na 2022, 2002. Oyokango te, bango bakanisaka ya Wera asila, asila te. Mais bokovivre yango, omonaki awa na nani, nini na Héritier na la scène musicale. Mais wana yaki Héritier. Te, yoka, mais Héritier akotaki kaka apesa mwana mwinda, basengi, oyokaki te show, abi bolingi show, yango wana bato babi tolingi show, abi mais lelo te, po lelo eza ya Héritier. Est ce que bosenga soki ozalaki na la scène ndenge oyo akotaki, bomonaki bino moko? Mais sikoyo fo bozela yango nde olieke toloba aza nde mutu alobaka te, mais oyo aza nango bosilisaka bato avant te bolobaki o nani te. Toloba boye, plein eza assuré. Mais d'abord bokomona yango kutu ekokende nini ya trop te. Bercy ya pamba wana, bango mo bamindele babeta yango mpe bainane banani, mais atondisaki yango, esalaki combien de temps? Juste kaka boye. Donc ekei, donc oyo eza rien, oyo eza rien. Bonga moko nanu biye nanu oyo nga na ozwila nanu liboto ya nga nanu. Mais sikoyo il faut mona bato biso bakozanga, bakozangela banani, bakozangela, eza mpona kopesa kaka. Donc aye korépondre, aye korépondre place wana, bokomona yango bino moko. Merci, tocontinue na biso mpo tokɔta totala salle, tozela Igwe akoma. Merci na biso nyonso, tobengi bana nyonso ya Maison Mère, bana ya Wengemen nyonso, tout le 15 février 2025, tout le monde tokutana awa na Arena Grand Paris. Eza na Tremblay, à côté Villepinte, Sevron, donc tout autour wana na 93 toza wana. Donc okoloba nini mpona bato oyo nyonso tokobenga bango na concert? En tout cas, donc boza déjà kosepela, bokosepela. Donc bino moko boyebi, Igwe akopesa bino baposo ya bino. Merci. Abengani bango na kati wana. Te, abengani te. De la Forêt, toyada na kati ya salle, otala grandeur ya salle oyo place Igor obeta le 15 février. De la Forêt aza awa, le grand retour, le phénomène Werrason, oyo eza awa na kati ya Grand Paris Arena, oyo Wera obeta awa le 15 février. Le 15 février, Wera abengi bino nyonso, tu bana maison mère nyonso, tu baelement nyonso, tu bamema na bonne musique, tozala na kati ya salle oyo, totondisa place oyo mpona lokumu ya Wenge. Mais nakoso te, edino image, eloko oyo mpe eza blague te, eza blague te, eza blague te. Ndenge moko alobaka, eza blague te, eza mpena monene. Donc force ya Werrason, topeseka force. Publicité ebele, promotion déjà ezobanda, billet déjà, billetterie ezofungama a le 11, le 11 a déjà billetterie ezofungama. Esenga na bino nyonso, tu bacongolais nyonso, tu bamema nyonso, tu ya bonne musique, bozala awa, bozala awa mpo bosombaka billet na bino déjà, mpo bose retrouve awa na Arena Grand Paris, oyo Werrason akobeta le 11, le 11 11 awa. Elino image, elino image, tozwa nao sebondo mwa moke, tozwa sebondo, sebondo yama, sebondo, tozwa interview s'il vous plaît. Kasal kaka mpona ndenge toyosala visite ya salle mpona ya le 15 février oyo toza awa avec Hugo de la Forêt. Okoloba ni retour ya grand phénomène Werrason a na kati su ya Paris? Nakomisi kaka Nzambe, parce que tozwi temps trop ya kovanda na Kini. Fale sikoyo koprésente babiloko tobongisa mpe na Kisasana mpona fanatique wana asepela. Nayebi ke bobeta awa, ça fait longtemps bobeta awa. Est ce que lelo komona capacité asala monene boye, soki oyo azongisi yango na 2025 oyo déjà na février akobeta awa, ozobanga te mpona sala wa monene? Kobanga koma, fanatique le Roi de la Forêt na fanatique ebele. Le Roi de la Forêt na fanatique nyonso, ya bana, ya baleki, ya bayaya, ya bapapa, catégorie tout. En plus, musique congolaise eza mpona tout le monde, tout le monde aoya kotala musique, bonne musique, ça c'est ça. Bobombela bafani na bino nini? Parce que osali ntango molai obetaka te, nini ya malonga oyo lolo, soki totali boye différence na baconcert obeta kala na oyo ya lelo oyo bokobetela bango? Basurprise ezali. Basurprise ezali. Basurprise ezali, baosepela. Tokomona mpe bamusicien nyonso to baleka na maison mère. Basurprise ezali. Basurprise ezali. Yeah. Merci, bon séjour. Merci beaucoup, mon frère. Merci. Edino image, tocontinue, tozwa salle, tobiki le 15 février, toza awa, tozwa awa, nayebi te, tozwa kuna edino, tozwa arrivé ya Werrason de la Forêt, de la Forêt déjà yo akomi déjà, de la Forêt déjà koti visite à salle avec Hugo de la Forêt. Ye tozo kota déjà, Wera yo akoti, Wera yo aye. Donc le Werrason, le phénomène Werrason, ye lisusu na kati ya awa. Tozwa image, tozwa image, Hugo de la Forêt, visite à salle, visite à salle. Donc toye awa, donc déjà Werrason, donc phénomène Hugo Werrason, visite à salle, toye visite à salle. Donc bino image, panza sango ya Congo, panza sango de la fine na le Roi de la Forêt, phénomène Werrason aza déjà na kati ya salle, na kati ya salle, visite awa Arena, Arena avec le Roi de la Forêt. Toye kovisite salle, salle toye kovisite avec Hugo de la Forêt. Donc eza bien. Ça va. Ça, tu peux parler, mais Pardon. On a c'est Ça va, chérie? Visite à salle avec le roi de la forêt. Ah, toza déjà awa edino image panza sango ya Congo, zwa image bien. Donc toza awa na bana Metenge News, toza awa avec le roi de la forêt, bana Congolese, bana ya Samicrom TV, bana Teddy's officiel, toza awa déjà le roi de la forêt aza na kati ya salle, visite ya salle. Donc salle oyo nde place le roi de la forêt le 15, toza na bino nyonso to ya février, toza awa bino nyonso 2025, toza na de la forêt. Donc tosengaka bino nyonso to bana nyonso to ya monde entier, bana maison mère, bameloma na bonne musique, bawengemen, tokutana awa mpenza février, tokutana awa. Makambo ezali, le roi de la forêt de retour, le roi Igo le phénomène. Donc biso nyonso to tokutana, makambo esi ebandi. Tomoni staff mobimba eza mpenza, tomoni bato nyonso to basutela bama Claudine Kinwa, tomoni Guy Malela, prince de la vie, tomoni président Golf Kizola, tomoni bato tu baza awa oyo aye koreprésente Wenge Musique ya Maison Mère. Igwe toza na ye awa le 15, donc biso nyonso tu tokutana awa. Donc eza visite ya salle, eza tokosala visite ya salle na de la forêt. C'est ça. Ouais. Toza awa visite ya salle, visite ya arena. Okoloba nini lelo? Igo de la forêt retrouve biso lisusu awa 2025, abengi biso awa na février, tozala awa. Okoloba nini mpona journée ya lelo? Ouais, merci vraiment. Toza na esengo makasi ya koyamba de la Mfinda na kati ya Paris. E lokola alakai biso, abaki bolala nzala te, tout se paye ici-bas. Donc tosavoure, toza vraiment na esengo makasi. Nini ozela ya sika epa Werrason? Parce que abeta déjà banepe eleki ebele, lelo toza na génération mosusu. En fait, ya sika so na neti ya sika, c'est trop dur, mais oyo nyonso ayebi le roi de la forêt aosepela. Donc mambo ya bien eza, mambo ya bien eza mpenza. Merci, merci. Tocontinue bainterview na biso. Edino image panza sango ya Congo, Edino image, tocontinue kozwa, tozwazwazwa bato. Eza tosala azoka image moko moke, azwa 3 minutes kaka, après tocontinue. Edino image, Edino image, saka dekuta wewa. Leo tomoni, bonjour d'abord. Bonjour. Tomoni awa na kati ya Arena Grand Paris, le retour de le roi de la forêt. Koloba nini? Ouais, bon, oyebi kaka Werrason, roi de la forêt, poto elelaki ye tellement. Bomoni ntango musique ekangamaka, moye bocomprendre baidéologie spectacle na niveau Wera azotravaille, moye bocomprendre yango so ezalaki te. Donc eza bien mpo bato to barataka Wera, bato to mpe bavivaki, balingi barevivre encore. Donc esala bien bovivre ba époque ba Guy Malela. Donc bato mpe bayaki mpe poto, baza mpe na besoin bavivre lokwa ba 4 fois Zénith, nde ba Bercy beta, ba palais des sports, ba spectacle ba Wera bazomonaka atalaka yaya. Eza ya makasi kutu ya kosakana te. Talaka depuis wana nyonso Wera beta esusu te. Siko Wera ye kobeta sikoyo, azonga sikoyo sur scène, mais na ndenge sikoyo ya poto. En tout cas bato bozala vraiment ya kosepela, et puis oza déjà ya kosepela, mpo question plein kutu ya koloba te, mpo mutu baza kozela na poto eza Wera. Donc soko Wera ye, donc plein kutu eza ya koloba te. Ngai nakomomona sale oyo ekomokoma moke, nde place ya Kipwanza British ya répétition ekomosenga miso Wera abetango 9 fois. Yango moni me Papi Nsakala abime oyo nde nazomonela Wera, mpo nzala ya Wera eza ebele. Bato baréserve, bato ntina bacanada, talaka ki bajo lour na mwasi nini na nsima futa, balobi bazoya déjà. Donc bato baréserve ya kosakana te, bageli ngangu ya Karine ngangu depuis États-Unis bazoya. Donc eza mpenza, donc ozosentir ke baangola partout awa ezalaka bato ya Paris te, eza mpena bato. Donc nde toza boye, même gouvernement français faut etala mpena par rapport à bahotel, par rapport à bamakambo ebele. Donc c'est chaud, hein? Saka d'écouter ese tokoza osatire te, bamusicien ya kala nini bakozala? Te, wana eza makambo ya basurprise, hein? Et puis eza fête, tout le monde aoya, tout le monde aza oyo aza disponible, ya pas de souci. Mais bozela na bomona na Wera, bodécouvrir nanu ndenge vi afula tala te, bodécouvrir no bato aza na bango, bocomprendre ke non, banani yango baza, et puis azosala nini, et puis eza nini. Après boyebi kaka, bozala na bino calme. Wenge Mosika Maison Mère eza eloko esika bato tu baleka. Donc bozwa basurprise ezali, mais en tout cas bozala na sûr ke Wera apréparé bino spectacle na bamusicien na ye. Donc en tout cas voilà, yango bomoni même bafe na biso barolaka Chantale alobi akozala leve, rolaka Chantale notaire ya bana Bandal, baya Teo Zambota babi bakozala, baprésident Madu Chabi ya Vita. Président Madu Chabi mpe akozala, et puis boyebi kaka batoni Kankushiku bakozala. Donc eza vraiment, donc Koko Muya alobi jour wana eza somo. Tokoyeba jour wana mpo bato ebele ekomaka bilamba eza, mais place akolatela yango eza te. Bozala kosela baconcert, baconcert ezongi, ah. Tokoyeba producteur ya concert. Azali, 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 azali. En tout cas kutu nde toza boye, eza kaka concert oyo tobeta na salle te, eza tournée mobimba tozoya. Donc tournée pene ezosalama. Donc batrésor bilingi mpe basorganize, baye moko maître Lisette Belesi, hein? Talaka ndeko ya Olivier Belesi, balobi bakozala. Donc eza vraiment ya koyinda. Donc bozala na bino posé, bomonaka ntango tobandaka, tobeti salo, toke Belgique, toke Hollande, toke Suisse, toke Allemagne, toke. Donc ezalaka, ezala somo ya kosakana te. Merci Sankara Dekuta Wewa. Merci. Ça va? C'est sûr, c'est sûr. Ouais. Depuis le livre. Ah ouais. Derrière. L'adresse. Plein de. Mayulu, les intimes de Werrason. Les super. Les super. Bozalaka? Tozalaka kaka. Ah ouais? Ok. Lelo toye visite à salle. Werrason obeta le 15 février. Okoloba nini mpona retour ya roi de la forêt? Donc ndenge eza bongo, biso bamama toza déjà prête mpo bamama basimba ndako. Donc billet eza déjà avant, contacter Golik Zola. Voilà. Vente mais efungala 11 billets, efungala 11 billetterie, efungala 11. Voilà. Babeli 11 voilà. Ya nini tomona ya surprise oyo tomona nano te na Wenge bande eza Wenge? Phénomène ti. Ya phénomène. Est-ce que ya olobela vraiment ezali? Mais abeta pe kala poto. Te. Ya créa kaka. Kuta tomona biloko ya sika. Eza. Ba tout se paye ici bas. Ok, à part tout se paye ici. Moroto eza donc studio ti. Moroto. Ouais. Ok. Yo oyala combien de personnes jour à concert? So ili makaya aza wana. Mami Lolendo, Château Rouge mobimba quoi. Yo pe Château Rouge. Eh, Château Rouge mobimba. Bali Belize mpaka batu tout bazala wana. Bazala wana. Eh. OK. Do nakopesa ata 5 personnes to pe on pe billet. Yo za mambo. Te nakopesa bango. Yo ba billet. Eh. Deux jours, 2 jours. T'inquiète pas. Benga ngaka idino ayebi. Maele. Merci. Pas bien. Ah, tozonga lisusu ok. Be, tozwa mosusu. Edino Mage, tozwa vie. Après avoir komona visite ya salle Igo de la Forêt. Esalo ndeni. En tout cas, plaisir à trop, plaisir à trop. Ye moko mpenza ndenge amoni esika yango. Vraiment, natali kaka miso no oza omona lere azotala parce que ye alingaka mona mpenza donc public ne. Et puis ere azo koyembisa bango, bango nde bazo koyemba donc non mais nayebi wana erasire nga mpenza, il fallait ye moko azala mpenza calme ekoti. Calme ekoti, hein? Calme ekoti. Tozela le 15 nini ya Le 15 nde vraiment il y aura du boom et du tonnerre. Vraiment. Merci. Merci. Baluka kuna vraiment. Mano. Allô? Oui, c'est bon déjà, merci. Golf, s'il te Oui. plaît.